eza lokola lopango eza lokola nani lopango na biso lopango na bino mais okotika na ndako ya donc ndenge nini ya ayambelaki yo yambenga très bien ya pena reconnaître que oh lekinanga bunga la bagero nini okuna reconnaître nga donc ça lenga bien donc okutena mokonzi reconnaître en plus ça lenga sou bien pour abakisi loba moko biki na yebaki na ngai mais na lingaki asana musala na ye donc il est à l'obisu qui est aussi à côté donc c'est-à-dire na sali sou musala ngo bien mon memi nga mboka na ngai teyaka yo moto zwi na yo grâce teyaka yo moto zwi grâce makambo ya mokili ekoleka na yango liloba ekotikala seko nyonso ya mokili ekoleka lokola mopepe maloba nzambe ekotikala seko teyaka yo moto zwi na yo grâce moninga teyaka yo moto zwi grâce donc ezaka ebele. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Ici Ça Va TV. Bonjour et partout au Bomesana Kolanda Biso na Ici Ça Va TV wapi tozalaka toujours pour kopesa bino information tolobaka à chaque fois ce qui information ezali ce qui actualité ezali nde toyaka liboso na bino kopesa bino vraiment information na Ici Ça Va TV ba internet nyonso bozalaka wana toujours bo s'abonner na bino no bo s'abonner te vraiment bo continuer toujours ko s'abonner toujours mona ba remarque na bino toujours mona ba commentaire na bino na ba émission toza kokotsa malgré toujours vraiment moi temps mikolo toza ki na travail activité wapi to feta ki feta munene na Ici Ça Va botika ngana yibisa bino directement to la ki na feta munene ya ndeko journaliste ali passa na libanda crise vibratoire si elle vit pour la force tranquille papa kokisa ki bangi bu na ye ndenge ezalaka toujours anniversaire na ye donc tokolo bati yango handicapé ki musala na biso mais to vanda ki momuke po ye azana congé ya musala ngande senga ki na continuer bulo ndenge na misala ko liboso na bino mais nazala ki na ba contenu ya ba makambo belé to sala ki déplacement mboka Kinshasa pour nos informations de part d'autres dans la province. Bientôt là Ici Ça Va tourner la bino ba bilili wa publicité de kitaki na Congo central na ba Congo précisément na matériel pour nos informations la situation réseau de kaka na mboka na biso. Donc voilà mikolo peso ya Christ déjà zo ngala musala na comme il faut bambo te belé bisika zali et ba congé na ndika zo soka congé ndika zo continuer ko inango akeno ka bongo bino pende bozo tindika ba message na banda mbona bozo tindika so pour aller mu so pour na biso te mabeza équipe technique na ngai nyonso bozali na sima caméra là je vois Benjamin Mbondo Bazola je vois Dela Dialungana je vois excellent gloire papa na oracle bon l'équipe technique on a kozala kana bango ngai wa bino na message ko pesa bino information à chaque fois trésor Bazola ou le bakakulu tunanga Jérémy Yoka Bazola ya ba trésor to saka wana toujours pour to pesa bino information à chaque fois ce qui information ezali ndenge to kolobaka lelo pour mona ngai sur na plateau na uti kolobana e bandeli maloba na ngai na ye pour information ezali pour actualité ezali nanani nazalinga mo na plateau nazali na ndeko to kobetani masolo artiste et musicien nangai na bino nde to comprendre facilement beaucoup peut-être Bazola et bien kala Bazola peut-être bazala na ye Bazola peut-être non nazo qui appelle na ye par rapport il y a actualité et information au ezali yango esengi photo sur lango na ye ensemble ezali makambo ya solo ezali makambo ya lokuta ezali makambo ya malamu ezali makambo ya mabe to découvrir ensemble na bino là j'ai sali Abou Papi Mabibi on dirait que na mikili yo pozali molandi monene ya Ici Ça Va ba effort ya na bino nyonso to ko senga bo fourni ba effort makasi pona initiative o ya Ici Ça Va biso bande ko na bino biso baleki na bino biso bayaya bande ko na usikoloba toza wana pona to meka ko bunda pona ko pesa information pona ko zoka actualité à chaque fois to ko zoka actualité er mususu na ba difficulté moko ya ko sakana te mais to sala quand même effort et comme la bino au bolanda kango alors bino pe na par na bino bo meka mpe ko sala ka fort ya ko kanisaka o ezala malamu pona biso na ko tana ba détail te to za une artiste na biso awa comme on a plafond de Parigo na ide to robeta masolo là je passe directement plafond bonjour. Oui bonjour. Bonne santé. Pepele vraiment na Ngolo Nzambe. Voilà na Ngolo Nzambe ningi ezala kaka to okutana lelo. Mais apparemment masolo entretien na biso lelo ndezo za bobangi te bobangi za par rapport à ni bobangi te biso banga te biso to abana Nzambe biso nde to bangi saka donc et le balango yaïga le bara vaut mieux être propre que des pirates donc
j'ai salué mon boss, big boss, Bina Filé. Donc bambote ebele sika ali azolanda biso wana olingo timisa deja bana Mike liziba ya masolo na biso evana nde wana olingo timisa deja bana mai mais bande obozolanda biso bozala vraiment motema kokita yoji adeba artiste monene na kati ya banga moyo na kati ya ville province de Kinshasa mutu nyonso za na posa ko contacter numéro na yeko pesa ma aza artiste moko boye so tuandi ko tanga ba détail ne émission ko mandeti mais tozana artiste plafond na plafond to beta masolo plafond toza ba point ebele to solo la na yo mais le ba point ebele il faut to enchaîner mbala moko to kende vraiment na lime na aliment ndenge ba kolobaka pa bande ko mususu donc ba point ezali ebele mais to kende point par point pour to kende bien émission na biso na entretien na biso alelo na bande ko nyonso bazali kolanda biso baza na posa ba plafond plafond za nani plafond atambusamaka ndenge nini et place oyo komi tokokende na yango mais plafond moi parcours na yo ya mukie bande ko bakio yeba ouais plafond musicien artiste musicien ba ebi bazali chose ba artiste musicien parcours ezali tout seulement parcours ebele surtout bito tanga donc na ebité quoi donc ba parcours ezali ba parcours fait eza lokola epai ya Mignon Abraham Ponta de Lance en Botebele, pour tout Bilembo, tout ça Bilembo, malgré. Donc il va Botebele, c'est Gaza, et puis, nous avons ça new style. C'est qui force, tout Sangana qui va battre Belé. Donc il va corps étranger, ça qui Belé, tout Sangana qui va Outibo. Donc on doit bien en force, avec Bakalingomba, charge, c'est que ça peut Botebele. Donc parcours Penezali. Voilà parcours vraiment Zali qui au épinglé point moko wana sur Mignon Abraham donc Mignon Abraham ala qui patron na yo si Mignon Abraham ala qui patron par avant si otie par avant on initie mutunde tikara et salut sous bien alors au kabona na Mignon Abraham et là on y arrive dit bon le ko arrive qui na mona que makambo zo marché bien tendenge to lingela nde tozalaka bafana na biso na bapale nde tozalaka na bayoji ade bapapa na jivin nde tozalaka na baletisa manzongani donc bamoni ke makambo ezokende nango po base pomonaka mpe mwa trop mpona artiste quoi donc makambo ekende bien ya pade azalaka wana osoutenir mais bayotala su na grand boule par rapport à plafond ndenge tosoutenir yo na nde makambo ekende na oyo biso tobanda ozela donc ondiri ozopesa yango te yo ebikaka donc biso bato baotalela donc ezalaka toujours na bato mosusu bamoni par exemple olala bayemo balamusi yo peske tellement ozalaka na bango okotikaka bango te mwa olamuka kaka mais mpona neti mabe non mabe te Mignon Abraham c'est mon grand frère disons c'est mon grand frère donc biso na biso kaka ayike bana banga moyo donc biso voilà donc biso na biso to papier dans l'ensemble na biso toza ko sa fierté ya masoletali bilili soit télévision na mboko pe akomo pe kena na bandenge moko boye toujours toza toujours bana mo toza pesa ma visibilité pe libanda to l'équipe na ma parcours et pesa pe ya biso na makambo ya TV donc toujours ba mo ezobimisa toujours réseau continue toujours ko bimisa ba fruit ya malamu en tout cas wana to pesa ka nzambe lokumu pona banga moyo en tout cas na pesi mbote na Jivin Suluke autrement appelé Obama kulutu na ngai en direct wana bisiko zali na mama Patricia donc na bibi na bino a Vimayal moko to beta après mission wa to beta ma tour wana ndenge sala kaka plafond de Parigo na biki oyebi J3 Jivin Suluke na biki plafond de Parigo na biki ozomona ndenge to sala mission bo na biki ozomona déjà yepe aza mutu oyo alingaka vraiment ba initiative ndeti ya bino boye je crois avec ba contact na ye et okombela yo de Parigo voyage na bino ya Angola ya Rwanda est-ce que il arriva qui po bokabona kina Mignon Abraham to bozalaki déjà na moi likanisi depuis kala que il faut bokende Angola soit histoire ango ezalaka ndenge nini po biso no stoka ki plafond de Parigo ana Rwanda to passer qui moi ben mission na bande ko mususu retourne pe de ko mais plafond na mona quel soutien plafond na secteur moi ja plafond oh non plafond ndeti kaka coup d'état mo balinga ba beta pa Mignon esimba kitende bango tu bakanga makina bande ko mususu balinga na bango Rwanda makambo ezala ndenge ni ouais pona
kozongisa yo te me koloba mwa moke koepengle mpena minio na makambo oyo c'est grave koepengle mwa tro te mpo baminio bazalaki na bango deya bainnocent makambo nde esalamaka na ndenge ekendelaka na ndenge ekendeli donc kombo ya moto ezala mwa tro te donc biso ozalaki na new style nga na nda obeta na nga pa minio on était bien donc tout ebanda oleka bien j'étais là j'étais chef ya discipline donc je faisais mon travail ndenge esengaki donc après wana na yo oyokaki ndeko moko Jires tozalaka na ye mpe bien ye abetaka mpe héritier na yo oyoka lisango ke balongwe donc le balongwe na yo okóma mpa na ye toyokani na ye natuni position awa eza ndeni ayebisingaki te yo nde oza na tika na Abraham wana yaka kote oyo nde eza boto wana bapaka baambulance barnake donc je pene eza bien donc makambo tututu eza bien nde nakendaki natali mpe vi na nga na mitali na bato banda oyebisa nga na se protéger quand même na se sauver mpo soki par exemple natingami Abraham batransport yango nde nakendaka lokola mami oyo ata moye nakende lisusu eza te mpo biso yo yebi kaka système akini mami oyo ata na mami oyo ata odie na car no ozonga na car nao donc yango wana batalaki kaka bamonike te il faut tomeke mpe kochange corps tochange kaka ti change kaka mwa nzela donc yango tosala new style eboti bangola tobeta bandule mo na lufu tobeti 4 concerts na lufu esalamable donc tobeti vendredi samedi dimanche et puis bato bayolanda biso su lundi tobeta ndule yaya soka ndule wana nde anda obetama donc yango epesaki sango je sali à passant Paolo Tudilu le sénateur Paolo Tudilu Serge Tata Kibokolo en direct de Luanda donc bambote na bino donc bango bayokaki basentir force nde baobita force ofoye ya pena obwe na Luanda eningisa esika nakenda omona bagile mondo pentacle ya Luanda namoni bakati tumbala baron donc te dévoiler secret ndenge olobaki donc voilà te dévoiler secret bango mosusu alaka mama motema donc olobi na Luanda boselemaki vraiment comme il fallait maintenant kuna subo panzanaki bokabwanaki to esalamaki ndenge nini ouais kuna siko nde tozalaki yo to comprendre que ozongi déjà Kinshasa donc kuna siko eloko nini arrivaki bon eloko arrivé kuna ya mal yaleka ke poto kuta na COVID-19 oui COVID-19 ekangi monde entier partout dans le monde donc COVID-19 nde moto epanzaki makambo bamasa misusu neti kaka bakoki na bango regeza te donc système ayo ezalaki mwa makasi ali afungoli kaka lizita boye tala kaka bato misusu mpe bazala ondira ozela kaka ade babanda leka bandi kaka boye ngai ben bioso mambimbi na landi donc nde ndeko moko akomaki deya na baje moko sola mpo bango kuna bato ya bato kuna mais biso mpe bato tondimaki mpe tozalaki wana tovandaki toujours na badikando business class maboko bank bakadraki biso pepele ti bafongoli lizita avion uta Congo ezwa bakongole bakangama na Angola na avion wana bato bazongaki wana nde bayaki su kotrahir makasi donc guerre ezalaki vraiment makasi ide ezalaki eloko epanzana nde eloko epanzani biso totikalaki tobose mwa moke totali mboka totali nde jekendaka te je suis né musicien à Bouton malgré tout na babrasa bambote ebele donc je suis né musicien donc nakotikalaka moyembi nde yango moni na reganie na nga pays nazongi siko na mabele nde totali siko 4 voilà pour on a togoya totali 4 pat 4 ndongo lobi wana voilà tolandi parcours moi moké na boké binyonso na tango mokuse mais tozi presque ba point essentiel pour na parcours ya ndeko plafond na Luanda ndeni bazalaki na bandeko basala ba posala je sali mbela sambela bilanga makofi sambela mvuluji là je vois JC Kinkel à la réserve de l'Éternel na simana bango bakolanda wana na le bon Macron boss à mona moké donc makambo ici ça va toujours toza toujours kaka wana donc départ igwa obi abete biso ne makambo ngole lekaki ezape mabete ndinga regagner mboka na ye pour ça toujours musala ndenge mboka uti koloba je suis né musicien donc musala ne yangwana to pesa tâche na mutu na donc obiso to salaka oyo yo dia de ba salaka yaye o Chris lui il va to salaka yaye oyo plafond pas zo sala ya musala na ye donc to pesa ba tâche na mutu na tâche na ye plafond n'est pas rigoto na point siko essentiel oyo olingaki obimisela ngo de abato mais esengaki
to bimisa on na kimia on hymne national il faut te faire quelques minutes silence mais to faire silence te po biso ba to koloba kaka eza lokola hymne national donc faut te faire kimia po eza plaisir ya batu nyonso eza plaisir ya bande ko nyonso banga moyo malgré ça kaka lokola lupango na yo oketiko na kati ndako eza lokola lupango na yo bokeka na kati ndako nakima mbula na ndako ya ndeko na ngai au biso de meki ko étudiant na bureau na biso ici ça va lelo to ki plafond de parigo oza et pas bien affilé le lève du maître est-ce que ezalaki ba traité o ezalaki na depuis Luanda est-ce que ezalaki na batu moko boende bati force likolo na yo est-ce que ezalaki na ba point moko boye concrète o ebongisamaki déjà tango yo zongi Kinshasa okende confronter na coupe bien affilé ainsi que ezala retenir ndenge information ezali mettre biso ko fa to enchaîner ouais si donc ezaki demo ezaki depuis kuna ndele to munisco bord ekoti matata mokile ekoti matata mutu na mutu akangi na ndenge na ye na point na ye totali boye tokotika na banani so totali nde lisite ekangamaki tomwaki lisite yango presque bato bafungoli ezalaki bao bazalaki bale devin olobaki biso tofungola te bango bafungoli siko baoyo tondo omona bafungola bango no bafungoli te me baokina obenga bandemo totalike te tokokangama na esika boye te tozwaki ide tobule totali ya lokola aigle amemi likolo atiki yo siko okweya luka moyene okwela siko shit na okweya wapi nde totali boye te fo tokweya esika boye esika mambo eza esika bato bakendaka babamba libanga na manga otela donc yango fo biso to esika manga etela toya wana toprofite mpo tata lekaza noko aza yaya mpe azalaka donc toza wana ya ige donc bambote ebele donc o biso ngai wana ndenge bokolobaka kuna na bino toza mpena na compte wana te yango eloko nalobaki ke eza lokola lopango eza lokola nani lopango na biso lopango na bino mais okotika na ndako ya donc ndenge nini ya ayambelaki yo yayambenga très bien yaya pena reconnaître ki oleki nanga bonga la baguerre wa nini okuna reconnaître nga donc esalenga bien donc okutena mokonzi a reconnaître yo en plus esalenga sou bien po abakisi loba moko obiki na yebaki na ngai mais na lingaki asana musala na ye donc il est alobi suki tozwi ya koti donc c'est-à-dire na sali sou musala ngo bien donc omoni moi chance to na ya ba grâce donc moi grâce to na ngo biso bano to botami na ba famille net ya ba kisenso boy o ba benga biso soit disant commune reculée donc moi ba grâce to na ngo c'est to tingami eloko to yeba ngo comprendre c'est to tingami pene eloko to yeba ngo donc mutako yo dendane ke ngam na sala boy ngam na like say boy ngam mais abosenga za pena grâce mo boy eza grâce mo eza donc biso bato to koli na moi pasi to arabonga donc elobaya yiki donc ndima oyo za ponzamba pambola peso moni mutu na lobi mabeno te c'est que non progresser neti ya yiki ba loba tout. Là je profite à cette occasion ya ko saluer directement Bina Filé le patron Bina Filé patron ya plafond de Parigo donc bino na bino bana ya ndaku donc mwana aina ndaku ya yo ndeko na ye donc oyambie pe na esengo nyonso plaisir na biso nyonso yangwana de Parigo plaisir na biso vraiment yangwana et puis surtout to reconnaître Bina Filé na ba même si na banzembo na ye kisenso loko uti oloba eza commune moko bato bazango lokola balesheka ba commune mais alaka soki totingami na likambu tozalaka lokola esprit changeaka il faut eloko wana fona donc nakoma wana nakoma donc eza vraiment eloko moko ya koencourager vraiment makasi leo tomoni babina fili azopesa vraiment fierité mboka mobimba ayembi na banzembo ngai te ayembi na babina fili ayembi na banzembo ye moko azopesa honneur ya commune auta mpona nini bato balingaka konégliger mwa commune yango donc plafond lelo ayambami pa bina file faut to comprendre ensemble na bande ko bozona na biso ke plafond na ministre to beta masolo aza et pas bina file le lève du maître ou azopesa fierté dans temps donc moto ko contredire je pense ça dit donc tout ça na plafond awa plafond ça pas bina file plafond malgré moko les patrons votre patron bina file a réception comme il fallait bande ko o kutaki kuna bamba ki opendeke ouais bandeko bandinga bien bandeko pena pepele na batutu yebanite donc na mona ya je t'aime ambinga bien yekutalinga ndeke na palais donc na
moi bila bandeko presque tout ça bena pepele na moni tourbillon baka na ke kuta su ya Johnny Mbembe donc ya Johnny bambota trop sikozali donc animateur messager donc abora banzete pema donc tolo babuti. Voilà, je salue ya Arnaud Wambi. Les Arnaud Wambi, je salue aussi Marco. Il y a Marco Mopandi Sango, donc en tout cas, donc Nimna Ezali na Robenga vraiment pour n'engue kaka to sur la rawana kulutu nanga ya Marco Mopandi Sango. Nimna Ezali en tout cas na Robeli là, bazola Robeli là pour te planifier le grand coach qui ya Marco. Donc plafond, bandiko bamba qui yo bien, lelo, ce qui opportunité peut ça ne pas Yambala, patron a bien affilé, il faut se mettre en épreuve. Il y a chance, soit opportunité, moi, pour ça. Au salon, on est surtout on est là, on est ouais, tout le monde quand est au PC, ndeba au PC là. Pour toi, tu es mboka sika, tu kuti makambo ezali mboka na mboka ya kana lwa nango mibeko nango, tu landa ka mibeko. Ona bosanité lo mo so ebisenga awawa. Tulinga ka respect nde batela donc ya lobeka bon donc yonga pende na abu na otambola ka selon mibeko ezakuna tukenda air moko na ba chenche ko mabele tukenda ba rep na ba yoja deba ezala ka bon donc tulanda ka oyoyo ba oloba donc taka tubuta mape ben polite tubuta maka na guerre nde ya kozwa yango to luka na guerre à cause de moto luka mais lelo et comment le artiste peut si son visibilité na côté na orchestre na boyebani ba makuma pe côté mais yo le boto ma déjà to boto na ba respect ni moto lo ba wana mais lelo bien fila ya côté ba de côté est-ce que pas sur les cas soit ça ba de boto ma kolwana vous gardez bonne humeur et puis bonne relation de misala kaka ouais bonne relation na ba tout bonne relation ça natika ki arna kula moto moyembi ana Luanda natika ki wana tuzani même moral je reste foudre tout sur l'année kaka na tonga lelo ayebi peke na tourner mission donc Charlie Pakalingomba donc yem dasi saten Charlie Pakalingomba mama salanga ba Neymar donc on est nombreux donc bango tout sur la bien Pepele ba junior base Vuluzi solo donc tout ça vient à Pepele Kunzardo papa Toumi il y a ça là on est repli de avant tout kinde Luanda il est déjà zonga ene da ba faire rigolo donc netika ye bagine pe makambo pour eloko bo kinde ko kufa nango to ko zwa likama ba sauver nango pe ba alaka biso tikala eloko abana bitike mais aïe voilà donc voilà il faut te comprendre que ça la émission artiste et musicien quand la tête repose sa puissance pe visibilité à comme ngongo na épée pour les artistes et musiciens aza mutate kaka leka ete ezalo yalo la biso to kolobaka na micro to kosimba caméra to kosimba machine ndenge ezali yoji ade ba pa ko sala makamu na ye ya art ko sala makamu na ye ko to na katelo ko boye pona sangisa boye salelo il est pas artiste et musicien. Donc, comme on est calaté, j'ai profité de cette occasion de saluer Michael Ilonga Prince Yabanga Moyo. Michael Ilonga Prince Yabanga Moyo. On a rabi souvent ici ça va TV. Artiste na mususuye Yabanga Moyo bakisa mipa bina filé. Michael Ilonga Prince Yabanga Moyo. Aza abonné vraiment ya makasi na ici ça va. Donc Michael Ilonga Bambote Bele Bisiko Zali Prince Yabanga Moyo. Suzette Bazembe. Bambote Bele Bisiko Zali Zali Molandi monene ya ici ça va. Plafond de Parigo. Nabi ba parcours le cas que zelelo mo na ngaki bitu mais ego de racheter pour tous kaka non focal au salaka ta kozala ki pa mignon après est-ce que tu kolana kate belobia bato Fabrice pomota moke kokipe kotumba mboka mobimba susi pe mawa yango ekolia kanzota moto nakoma kila we rike kawa ya fiston luyeye jeto mutombo ya fani mutombo na leli Virgile Chimbombo champion saki Christelle Mudimbi ouais mijo donc bambote bele yue bigara donc pas mignon Abraham moi partie de ça la guerre moi ezaki na fulu ker na moi alagi fule kokyo zanga
eloko kitoko kasi oyo ya kopola te kosangana tolingaka ngai okomona ndenge elongi na ngai kozonga babebe donc yango wana pena nayebi ke nayebi ke yango wana vraiment vocal moi extrait ya vocal ya artiste plafond de Parigo toyebi ke tozosala vraiment mission na musicien il faut moi loyembo moi lisolo R moko ndenge ekozalaka kaka donc plafond de Parigo toyebi ke mpona makambo ya mbala to adopte yango déjà ndenge ye moko alobaki ayebaki yo déjà plaisir na biso vraiment yango wana ezali mission tolarge mpona mbala ya liboso ezali mpe émission oyo tokozonga lisusu mpo biso toza wana na bakrisi luye mpona kolandelaka évolution na yo maintenant nayebi te krisi luye soki nazokosa toza wana mpona kolandela sikoyo évolution na yo pabi na file na sansa mabe te mpo toza bato actualité esengi tokita na répétition nayebi te soki krisi luye akontradire ngai esengi tokita na répétition na bade bayoji mpona kotala ndenge nini bulo ezokende kuna kuti eza pale na ngai ya mbala na première fois nasalani mission ntango nalobaka nga na apeti no banga moyo bakoteni na kati ote ye belanda aza bongo banga moyo outi ngaba outi neti bibwa donc ye bakota bongo so outi kaka kuna yo na ye meme wana plaisir na ngai ezalaki sikoyo yango wana nalobaka file nazala bafoto nayebiki bamona baope bamona émission bamona atunaka masa yo tala kaka bina file azelisa ngai na lupango nde na journaliste etwalaki na ye na écart à 2 heures du temps adéplace mayebisi ngai masa bovanda bozelanga balukela bino eloko moko boye esalanga plaisir ya makasi esalanga mpena plaisir ya makasi mpo areconnectaki biso dans un sens ya bato toyosala mosala epuis na sens ya kimabele en tout cas merci beaucoup na bina file na bamakambo okosalaka wana biso mpe ici ça va toza wana toujours mpona kaka kopesa bainformation mpona visibilité donc toyebi ke toza ensemble plafond de Parigo lelo oza pa bina file lobi te toyebi te parcours nzambe nini obongisa mpona yo rêve na yo ezalaka vraiment oaffronter orchestre nini malgré les autres bina file mes rêves na ngai ezala su na affronter orchestre nini aussi longtemps déjà naza pa bina file rêve na nga leo mutu arevaka po esani po ekokisama parce que leo yo oyoki deyaki naza pa bina file seke rêve na ngai elene merci beaucoup pour la question wana eza question moko pertinente donc voilà chance bande kobo comprendre que émission ekoti elengi moko akosakana te donc voilà eza biso donc bino olobaka bongo na ndako na bino bokolobaka bongo biso ya ngai donc ekosalaka plaisir vraiment makasi donc eza question moko boye ekotelaki nga na message babisenga lokolo kozana émission na de Parigo lelo aza pa bina file bango baboyaka bato akolonga pa moto mona boye tunela biso question wana rêve ezalaki nini mais lelo ozali ya pa bina file en tout cas sala mosala comme il faut biso tokoencourage okaka eloko mosusu eza te oyo tokopesa yo tokoencourage okaka so eza activité moko ezali soki likambo eza obeli biso wana bazola problème eza boye bazola il faut tosala bazola il faut tokita boye biso tokokita tozwi visibilité ezali ke mpona mosala na biso donc voilà bacourage kaka ndeko na ngai en tout cas nzambe asunga biso kisenso lelo banga moyo bayebi ke kisenso na komini oyo ozali vie de Kinshasa oyo bamonaki jour antestina mpe bamonaki bayebi ke lelo oza pa bina file est ce que na banga moyo ezali mpe na bato oyo bazosoutenir yo na nsima ya kozala no pa bina file oyo baza mpe na ya yo eyebi ke non na rtel nayebi ke nakobenga bazola nakobenga tazo bazola pakoya mpe boye na tosali descente mwa makasi nakobenga krisi luye tokiti mpe descente mwa babenjamin baza wana badela baza wana tokiti tosali mpe mosala mais eza mpe na bato mosusu oyo na nsima na yo bazosoutenir yo oyo yo moko olingi apart kozala pa bina file supe naza clair apart kozala pa bina file na banga moyo eza na bato mosusu baza kosoutenir yo na nsima na yo ouais bato bakozanga te po prévane nasolano bamakambo oyo kala
depuis Luanda. Ouais, mais pour se réaliser boy. Donc prévenez que yo moko yebi bato babengi yo bato misusu, bato basoli na bato misusu. Ngato yo mona anoka na leo tout ça scène. Donc c'est-à-dire que bato bakozanga te. Donc tozana pour na okumisa bato tozaza na bango te. Mais tozana wana beaucoup plus kolande ana makambo etali mouvement pour bato basungaka bazanga te. Sika muta okufa te ya. Mutazanga te bembe pola na palete. Bamema ngoka ekundama kaka. Bakunda kaka. Donc, on ne sait jamais bakunda kaka. Oncle Kajo c'est un groupe les anges. Bambote belé bisiko zali bambote belé bande ko tout bolanda biso na France là j'ai sali Makelba Kelbi Mayungu onde ko na yo plafond. Kelbi Mayungu depuis France yebe mona banga moyo je crois bien Kelbi Mayungu ye akolanda biso en tout cas apesa ba remarque na émission ce kota. Remarque na yo peso ko za na émission to sala lona plafond de Parigo ezale loko moko malamu Kelbi Mayungu depuis France. Bande ko tout ya France na bandi ko tanga bino za pena moi passe pour boleki ebele na misusu ba otiko kindao. Donc bambote na bino nyonso vraiment bande ko tout ya France o bolanda biso à chaque fois. Nande ko vous ko benga biso pona émission to sala ki na océan. Donc bamboti na déjà donc tu veux que émission plafond ozola nango déjà pour ngo vandi wana ozola na libota no mobimba remarque ce que kozala sur la section kozala soki nini okotinda la biso si message ngo sala ki pande ko Chris luyeye. Donc toujours qui est presque malé na chite émission na biso lelo oza pa bina filé tu veux que bina filé aimbi banze bomingi akatsa banze mo bina filé ça dit pour ça qu'on a lelo mais ça peut-être biso so yebi etinde mo bina filé extrême qui est okopesa biso to la na ouais. Bébé nanga esko koyoka mongongo nanga topoza kosala sambla Elvis nanga esko zomona topozo tala bapota motema nangai examen lelo soki nga na kozwa bébé yo nde réponse nanga donc voilà, là c'est pour s'amuser. Et monsieur Koteleng, il faut te comprendre. Bébé nanga esko zoyoka mongongo nanga topoza kosala sambla donc bato misu bayoka koyoka no mongongo mutu mosa sambla ya biso patron so ayoki donc makambo. En tout cas, patron Sokayoki Makambo. Tout ce qui est vraiment na chute ya émission na biso, tout solo vraiment Makambo. Oh, presque essentiel. Oh, peut-être bande ko constater qui est tout lobby yango awati bo sela biso ba message, bo sela biso vraiment ba message kaka to réceptionner yango. To koya lisusu pona ko sala émission na artiste plafond de Parigo. Pourquoi de Parigo? Plafond na de Parigo. Pourquoi comme moi? Ouais, plafond de Parigo. Donc c'est-à-dire plafond tozo kende so comprendre plafond tozo kende kaka donc yango na bachonga plafond de Parigo donc plafond tozo kende kaka na ndenge Paris eza loin quoi mais tokokende tokokoma kaka voilà tokokoma kaka donc tokokoma kaka ti ba Paris tokokoma yango tobeta de balwanda tobeta banini donc de Parigo mais wana potopesa bande ko lengi na biso na bande ko bolanda biso plafond potopesa ndeko lo bio wana to kende alors comment non normal comment baye baka te bon comment on normal oyo nga na botame comment on a c'est Archimède comment on a Archimède le on a un plafond par rapport à boulot pour nga laza la première fois. Donc na mona ko utanga kombo ya ndeko moko océan donc je salue aussi en passant donc ye ndenga za bonde to ndo beta na soki mo mukia nde to ndo beta pa Abraham donc ce plafond ça te ataba ocha première ndele donc ataba chendeni tellement ya muta songet ya muta walikolo donc ataba cheli ndeni donc ngabe na sena na bambi kaka donc yoza kaka na ebite siko lycée na bino ne bonda ko sangana déjà na palais na ndinga ba travail ne bonda ko zala zala est-ce que lycée on est kufa to continuer kaka te ndinga lelo za pa bina fini bon no bi ba lycée ku farate lycée ba lycée donc ba lycée ku farate pour lycée za lo esika to ya to kat lycée na palette sika taka to benga lycée ba lycée na biso na donc ba bosangani wana ko zanga raté aussi longtemps que tu as toujours envie qui m'a battu que non pour tout comme il qui m'a été tu épingler le mot partout aux les lobos tout ça émission ici qu'a bien mais la kacha ma bébé donc ma cambo donc
petit peu loin oye donc tokoki ma lycée te quoi o ayebi ke tozalaka na lycée toza même moral donc obanga pe te complexe pe te ke non eloko aza de mutu babi na file na biso ekosimba te akomi de ate naza mutu patron nanga bi na file mais so esengi na travail ya police patron azala te kuna torepetaka mardi jeudi bongo lundi bongo mercredi bongo vendredi bongo samedi musicien biso bayesi biso gorge tosalelaka gorge donc voilà bamisie bakosalaka gorge biso kosalaka lisango na mama toso tokosimbaka donc voilà quand même là je salue Gladys Nkongo Bazola autrement appelé Gladys Kimbeni molongani ya Olkim maestro Boika Olkim Kimberland donc bambote ebele bisika bozali bokolanda émission oyo azali ndeko na bino vraiment plafond de parigo lelo pa bien filé encourage na biso nyonso pe sentiment na biso nyonso yango wana tozokende vraiment na suka émission na biso ndenge na buta koyebisa bino donc sentiment na émission tozomema biso mwa ndamu mais il faut tokata po tv ekozalaka ngonga donc tozokende na rubrique ya ici ça va TV plafond ebangisa yo te tozalaka na rubrique na biso moko na ici ça va TV à chaque fois surtout artiste et musicien artiste et comédien homme politique homme d'affaires donc attends homme d'affaires souri awe le émission to ay bengi to passer émission na tout ça na rubrique auto bambaraye sur musala na kosalaka donc pendant lelo toujours les kana étape ya rubrique na ici ça va TV na habiter il faut se consacrer ce qu'il faut ça la nuit mais on se concentrer pour que les bisongonga donc voilà tout ça si on a rubrique ici ça va TV habiter réalisation et reçu biso na ndenge ni tokosala keloko on peut kota rubrique ici ça va TV ekozala kaka domaine o moto akosalaka kaka na domaine wana tokotunda ya mituna. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Ici ça va TV. Plafond. Tozali on a rubrique na biso ici ça va TV. Est-ce que vous artistes c'est missé complet non? Si. La pharmacie tout. Ouais, presque. On va bande comme sous. Ouais. Na papa na biso yaka. Si. Kulutu. Mais bango nde mbasaka biso te. Bango ndete. Est-ce que vous avez extrêmement qui kopesa biso par rapport à papa Jean Koubal? Jean Koubal. Extrait yele uyeye salaminanga yelele uyeye salaminanga yele uyeye salaminanga yelele uyeye salaminanga donc basalaminanga bablogo ezebeli babombe anatomique extrême qui a Rediamis bomengo atakala nakozwa nakokoma lokola bango kudia ntinu kuyuka inwa maso esalamaka na se ezali envi ya nzambe donc bomengo se na revenga okamukase ya se ya pongi bapasi na kobelela pasi ngai loboko moko nani akosunga nga de Paris nasalelaka se bato ngai na famille babola Chris mokolo nakozwa eyebani te ata kalata voilà ata kalata un jour donc on est ça na 4 rubriques ici ça va beaucoup comprendre que bilengi ya masolongo ekozalaka nde boye toyebi ke tobandeko tokei wana okepena so tobandi okende seke oya kaka biso toluka moto akangami pe biso eza nde bongo toluka moto pa kangami donc toyebake non asa mosolongo me nde tikaka toye sikoyo na bandeko bino bokobengaka bamisie chrétienne me bokosalaka mosala moko tokoboya opona en tout cas so oponi wana tosala mosala bien te so oponi seke likopa na nga na Christ vibrator esalami bien te likopa na biso seke bisalami bien te te na opona ngai bongo na opona Mikaeli Longa après abanga moyo akokomprendre ke te mikolo fo oyokanaka mais oyokanaka te bonzi muno bana boyokanaka tant tozoloba mutu ayokana te mais nyonso na musique ekobetamaka parce que tokoyokaka bango problème te mais pona be mutu mobo asala mwa nzela omoni ke oponi ya kubali oponi ya redi oponi papa na biso redi kutu onga na komakia na yango te o tokanisaki tosalaki likopa na Christ yango te siko nazopona pena mutu asala pena c'est biso extrême ya mokuse
ya Matou Samuel. Matou Samuel. Papa Matou Samuel. Ah, momeminga wamboka na ngai. Teyaka yo moto zwi na yo grâce. Teyaka yo moto zwi grâce. Makambo ya mokili ekoleka na yango. Liloba ekotikala seko. Nyonso ya mokili ekoleka lokola mopepe. Maloba nzambe ekotikala seko. Teyaka yo moto zwi na yo grâce moninga. Teyaka yo moto zwi grâce. Donc ezanga belé. Danger le parigo, Yamande Moussala, Yamande Kozala, artiste musicien, pardon. Sentiment à Moussala et Kozala Rasoro et bien, pour nous, nous panza, on a épiqué. On a bazola boye, Rozo qui soit boye, donc Yamande, dans ce qui est temps où bazola boye, il faut qu'il n'ait pas boye. Pour ça, Moussala na yo. Il faut pas comprendre que sentiment de Yakob Ango Yango yo. Yeba Moussala pour moi vraiment elenginango bande ko tsubo landa biso en tout cas bambote na bino nyonso to lela bino ya trop to lela bino vraiment ya trop oza mana mutema ko continuer ko s'abonner ko pesa biso ba suggestion na bino oza na poser ya inviter mo songo paka ko komeli biso to kende to sali Moussala comme il faut tout ça toujours na rubrique de to ba to continuer donc na shit des émissions ko beton moi chocho moi dada limite ko kangama parfois des parigo on oui madame on balit on soda on bimba est-ce que vous sur le biso extrêmement boyé na ebité est-ce que ya mozo bovandi pena na adeba yoji est-ce que bobeta pe komba muto na ebité so que yo kazana bono e bandeni batia o robeta biso extrêmement ya papa Carlito Carlito bon voilà baba fait basali trop basali biso bébé donc ngana wiyo babo tolinga yo pona mbongo kitiala natikala passion bolingo silaki te na motema ngaze donc yo biga voilà merci beaucoup en tout cas tu continuer pour la prochaine numéro tu comprendre que na biso na bino surtout bino ne mingi tu comprendre que artiste parfois ça pena mobimba ça ba performance c'est artiste et musicien en tout cas tu peux ces chances beau PC chance tout à la ndenge na continuer Moussala na to ko parce que la souka mission na biso ko ana pesinga posa oyembelo mosi ya papa Carlito tout ça na banyatinga mosapia suka mama banyatinga mosapia suka mosapia lokolo na salia lokote o adeba o na salia lokote o mi joe penda na salia lokote o mama na banyatinga na mosapia suka mama banyatinga na mosapia suka bendio sana Rwanda banyatinga na mosapia suka donc Chris vibration donc na habité quoi na habité donc Mike Mosisi le jeune millionnaire de l'art mon ami de tous les temps, mon ami de l'école quoi. Voilà, merci beaucoup. Donc ceux qui n'ont pas été ça moi ma bé na bi na zana ngana ta mais Paolo donc Paolo yé mutu bina kanga. Donc masola ya lipa boulangerie batikela ka Paolo. En tout cas, on a bien profiter pena ici ça va topesa Paolo Fatibo ça faut prêtre bambote belé bisiko zali to ebi ki ko savourer aux abonnés de ici ça va. Au Roland d'émission to ebi ki est pas rigoyer yo continuer ko lancer ko perfo ko sala makamano sala toujours et ko sala bon ndenge ekozala kaka. Je salue aussi Mike Mosisi Nzambi Anyara bambote belé yo sala biso déjà minene to sala eloko moko na yo kaka mais o sala biso ya minene mais to kozonga lisusu wana base poto tika ba trace na biso kuna mais yo potika quelque chose pour na biso Chris lui ya ebi donc Benjamin Mbondo ba ebi mon petit frère propre ya motema donc boulonde yango yo to leki na ba rubrique to kezo kende vraiment na shit émission na biso donc to komi na suka émission na biso na biti de pas go li bano su go zalani parce que to kende na shit émission to leki to soli ba to soli makambo ebele ouais lilo basuka eza ya dekona so bazo landa biso eza ya suka te mais pona lelo donc ina ba tout ba landa biso. Moi je m'appelle Plafond na bino yo artiste musicien chanteur donc yo ba nga quelque part na minute yo naza et pas bina filé donc époque na yo quoi les époque ya bina filé les full boss moto ayambo donc bina filé grand chanteur amboka na ebiki to moni ba titi lokolo loboko na moni ba yo be mandwakila en direct Rambo Kelson
et puis venanga Florent Alissa en direct de Parigo. Il y a Florent, il y a Flo. Chancelier Matezo VIP. Donc, Yesu Nabosanye Mabe. Ben Dioso Mambimbi. Le boss Ben Dioso Mambimbi. À face à terminal de Karga. Na Luanda. Donc, Bambote Bele Sikoza Samuel Dioso. Et puis, Junior Alonga. Na pont. Donc, ils seront quatre sa frontière. Il y a Angola. Na Congo. Donc, il n'a pas Junior Alonga. C'est le président Simao. Donc, moi, c'est Pembe. Kati Tumba, la baronne. Sans oublier Guilhem Mondo, Pantac, la Luanda, Georges Chimba, Papa Nedwini Massamba. Voilà, départ, on a biso vraiment na baloye, on a extrait à patron na bina filé. Mais biso comme presque na souka émission, je crois aussi na batuna presque. Voilà, merci beaucoup. Tokomi presque na souka émission na biso ndenge to beti masolo, vraiment ba entretien ma belé to solo vraiment makambo et belé concernant artiste émission plafond de Parigo. To se pele ki le loto yambaye na invitation na yenga pesa ki biso. Et c'est là que le loto beteni masolo, le loto to beteni vraiment masolo comme il fallait. To zaki manzela e belé vraiment na Chris Louis mo li passa ya libanda mais to kataki yango poto okutana plafond de Parigo. O apesi biso esengo biso nyonso. Bana mabili kozana pas bien affilé. Là j'ai sali la sénégalaise Christelle Kiese. La sénégalaise Christelle Kiese azali jana ba Kinyawa. Auti en direct hein. La sénégalaise Christelle Kiese. Christelle Kiese donc bonne arrivée disons. Voilà. Donc Bambote Belé. Na mabele ya banka. Na mabele ya banka donc to yambio pela maboko ofungwa. Voilà, soyez la bienvenue Christelle Kiese, la sénégalaise. Tu dis que tu recoutes en a Christelle, le ciel vibre au Roland Arabie à chaque fois. Tu peux ça rappeler bandegono à Sénégal, balien, s'abonner au salamou loco. Tu as mis vraiment la sous émission à Bisso, tu solis presque tout. Dès que tu as confiance et fidélité, et ça la rakaka na musala autobosé la rabine. Ce qui remarque Ezali, ce qui les souliers Ezali, autobopé sanaka. Bon, ça a raté à comme la rabisso, tu répondre, tu répètes ma solo comme il faut. Un numéro la bisso est affiché, wana, et qui vous mon amour, vous tirez un message. Artiste n'est pas opé sa numéro naïe, a opé sa numéro naïe, n'a pas bosanaki, a opé sa numéro naïe, pour na tout bon sakara musala comme il faut. Artiste opé sa numéro na boké bignon sur la Bazolanda, pour tout la souke bisso. Na Bazolanda bisso plus 243 82 38 11 088. Plus 243 82 38 11 088. Donc numéro péné en wana quoi. Benicia Bafossette Bambote Belé Hitler 48 fois idée. Donc Yaro Zangate Hitler na ebio Lorian Kassal moi ça Pembe Motema ya Desi Mbwese. Voilà, merci beaucoup Motema Desi Mbwese. Tokomi presque na souka émission na biso o azala ki boso na bino topé liboso ya poste na bino nyonso trésor bazola ya ba trésor o le baka kulutu nanga Jérémy Yoka la voix de Kinshasa kulutu nanga vraiment yakati la voix de Kinshasa Jérémy Yoka ah voilà, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Tokomi na suka émission la biso pour comprendre que émission pesi elengi makashi na bino nyonso bolandi biso posa okate sa teme TV kozala ngonga otokoloba chaque fois nani kulutu nande ko nanga ili pasa nga libanda TV kozala ngonga tozotika ndeko artiste plafond assez la biso en tout cas ba makambo ya bien affilé mais biso tokomi na suka émission la biso merci na bino nyonso bolandi biso na bokebi nyonso merci na équipe pardon. Merci à l'équipe technique Mobimba et compagnie na sima namoni Benjamin Bondo Bazola namoni Dela Dialungana maître champion au sécurité na biso to la sécurité na chaîne na biso sécurité na biso ici ça va Dela Dialungana namoni Chris lui ici El Vibrator la force tranquille Jiva Piano Vasano namoni Lebo Macron namoni J5 Kinkela la réserve de l'éternel dosé aux oya monene makasi mikolo namoni Sambela Mvuluzi namoni Glody Lidusu donc bino tuboza ba collabo to travailler na bino na histoire travailler na cannabis na bino na ici ça va oyo ngai moko na zaki liboso na bino na sengi bino vraiment beau continuer ko liker l'émission beau continuer ko s'abonner et bino no ba notre beau s'abonner te beau continuer ko s'abonner et ko ça la biso vraiment plaisir à makasi ba suggestion na bino na tu koloba beau comme la biso sur ba commentaire sur ba numéro izawana plaisir et ko ça la partager na biso na bino na pesi yoji ade ba mbote belé na endroit qui toko boya ça biso pona
émission ya lelo bandeko nyonso oyo nabosani bakombo en tout cas bozalaka toujours na motema bandeko ya Luanda Aristote Maemba soki nabosani ko ezala esu makasi bino bokozalaka wana staff munene na Luanda wana bokanga bima solo pona musala oyo namoni lui les jeunes Kabile Visor bambote bile kolanda biso pe et puis kuna bisika artiste plafond atika ki bino tout bandeko ya Luanda bokolanda émission tout kana bokebi nyonso boza toujours connecté pencher bo s'abonner mabele yango yo musala yango yo to continuer toujours ko bosepo eza musala na biso totika kwanga na baye basala kwanga totika mikro na biso to sala mikro totika ba musicien na musala ba kosala ka to pesa mutu na tâche na ye po to bongisa kaka musala. Quant à moi vraiment votre humble serviteur na maino so nsani mokwalo na komina suka ya entretien na ngai na ndeko na zalaki na ye à suivre na tiki bino espace et pas plafond apesa biso bilengi oyo azali na yango soit bilengi oyo et place à komi pas présent bien affilié et gozala plaisir makasi pour na biso nyonso na biso na bino. En tout cas quant à moi je vous salue partout où là vous êtes. Bébé palala oh bébé palala bébé tu me manques benjoso palala oh bébé palala bébé tu me manques oh Chris palala oh Adeba oh bébé tu me manques donc aïe oh bébé palala bébé tu me manques nayebi bozotuna nazolandele nini bozoloba aza na eloko te eloko aza nango bino boyebi te sekele ya motema na boyebisa moto te me aza na eloko ya bolingo obemandwa. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Ici ça va TV.